Nga te moto napesaka liste ya mabanga nzambe na bomoi eh, likambo na libanga ya mams na kati ya bateatre libanga ya bachroniqueur nazoyebisa bino ezozikisa bato mitema na degre moko mams osala yango nde bien makasi yango wana nde eluka baproblème ah, nzambe sikoyo natuni e natuni nanu bandeko ba bolingo bandeko ba bolingo nga na kati ya makambo nasali bino nini ngai personnellement na makambo nga mireille nasali bino nini hmm? nayebisaki bino ke désormais ngai na ndoya kotyaka bavideo na baaudio nyonso na otya na ozangisa eloo te oye otye ngai na tye baaudio mosusu nazoya nango na pokwa awa eza baaudio ya sœur moko ye pa confirme depuis 10 ans passé bazwa meme message oyo natielaki bino lobi par rapport ya mama alinga mais ezalaki na mutu mosusu sikoyo bino moko bokoyoka ya somo malili na nzoto moko kuna abungisi ya ye nazoyeba te nani moto apesaki ngai nabungisi ya ye mpenza mama azongisela ngai yango ko nazosenga mpe nazongisa mpo toza na, na guerre ah, guerre eza makasi likambo oyo esali problème etindi ngai nasala video heure oyo nazo 17h30 so 18h oyo ifale ata nakende mwa mbolokoso moko ya pokwa oyo nazobisa bino telefone esoni ngrrr mpo natya nzembo ya mwana na ngai nzembo na ye elingaki ebima avant abela ya na nzembo moko l'amour inconditionnel ya oyo alakisa ngai nazalaki na masumu aya kokufela ngai ebele baboyaki ngai kasi ye alingaki nga asokolaki nga na makila na ye alatisaki ngai bilaka na ye je veux l'adorer ah, ngai so nzembo wana eza na seben moko do bobongama mpo une fois kaka médecin apesi ye droit sikoyo akozonga studio azonga studio bokosepela ezali reconnaissance na ye epai ya nzambe oyo alakisi ye cet amour inconditionnel donc nzembo wana ezoya kala mingi te mama ya star eh, nakoba mama ya star mpo nzembo wana ekoya na mpifo moko pardon oyoka sikoyo instrumental arrangement mpo bozala makasi eh? tala bosomba ya botala bosomba mpo tant tokolanse yango très bientôt là donc tozelaka permission kaka ya médecin apesa ye ke abazongela bamakambo ya bastudio et tout ça so médecin apesi nzela boyeba ke nzembo wana ezobima clip nango ezosalama ainsi de suite je veux l'adorer ah, nzambe oyo ah, tika nasuki wana donc nayoka telefone na ngai esone l'amour inconditionnel ya ngai oh, me nimero na oyeba yango te eza nimero ya nani natika naotala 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 na bo nayamba nayambi yango bino bino bolobaka ti d'ailleurs bino kutu bomoni ke batindaka bino eh, nga se oh, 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 nga, nga système kaka ya eh, ya kimia mbondo na, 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 na plateau na ibutu ya kimia mbondo na plateau ya ibutu na se mama olobi nini nasalaki nde bêtise parce que telefone na ngai ya mibale ezalaki sur place te mpona na enregistre Bino bolobaka ti bolobaka awa botiaka monoko bolobaka ke o oh, nani oyo nde moto atindaka bato bino batindaka bino te ezolakisa ke baotinda bino baofuta bino par rapport ya biloko batindaka bino eh, oh. nayese mama apeli nayese mama e eh. mama mama wana songa na kimia nyonso eh. mama e eh, mama nasala bino nini bamama oyo donc bino bomonelaka nde ngai elobi nango mama moko aye kotyala nini na commentaire donc bino bomonelaka nde ngai mpo bobangi ese boyepa na nga benga ese kasi oh mama oloba te azoyoka te azoganga kaka loba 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 nayesi oh sikoyo obengeli ngai nini mama mpo oloba na ngai n'importe quoi to ndenge nini eh toyebi bazo récompenser bino par rapport à mafinga sikoyo mafinga ekosila ndenge nini na comportement oyo mpena mafinga ekosila ndenge nini mutu bino bolobi kaka comporte aza, aza bien éduqué azokende kobwaka bato baza mal éduqué azoke bwakaka babino bofingelaka ye nase mama e mama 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 yoka ekata bino katikati te il faut savoir une chose dans la vie moto oyo nyonso ntango ozalaki na mabele nalobaka yango chaque jour tout celui qui pendant que j'étais par terre pendant que j'étais accroupi pendant que j'étais à genoux il est venu me tendre la main atendre nga loboko na pasi na nga. Ayebisi nga, ah Mira, ezwa 1000 francs. Nakobosani te. Très reconnaissante je suis. Ata soki ngambo nasengaki ye te, ye ayaki na bolingo na ye na bolamu na ye kosala nga bolamu. Gloire à Dieu. Il faut aussi savoir faire une différence entre une personne qui t'a tendu la main et une personne qui a utilisé ta souffrance mpona kogagner mbongo. Ndenge oza wana, wana na choix te. Atie yo na condition moko, wana na choix te, atie yo na kati wana. Bandeko ba bolingo, bozwa kiti, bozwa kimia, bowa malox, bomela. Bakotanga bako mamsa akobwaka oyo ye alingi. Vous n'êtes pas là pour la dicter ya de botalaka nde film makasi boye. Film mpe kuna ebandi, eh? Boke etala film ebandi, Amour, trahison et reste. Bokende kotala. Nazoyebisa bino degré bakadi ya batalaka biso. Nazoyebisa bino, baa na degré ya vitesse, okondima te. Ezalaki ka extrait, mama, ezalaki extrait nini? Bozosagite makasi boye, film kuna ebandi te, nde bobandi agitation. Bozala kimia. Et puis abakuku nyonso, ozala mpenza mpenza lisusu focus na mosala na yo, focus na film. Yango nde eza très important, mpo ezalaka mingimingi soki film ebandi boye nde bayaka na babiloko mo baobwakabwaka, mpo na kati ya biloko wana edistraire biso pendant film, tobanda korépondre, tobanda kosala boye. Bayokaka ntunga. Nayebisi mama, nayebisi ye: mama, pardon, j'ai pas le temps. Et voilà pourquoi je suis venue vraiment faire cette vidéo pour dire ceci: Sila est libre, Mam, c'est libre de citer qui elle veut dans son film na ndenge alingeli. Aza libre. Et ces gens-là ont participé na ntango bitumba ezalaki féroce. Ah, tomonaki moto akotela ye te. Bato wana bayaki au moins par reconnaissance acite ata nkombo na bango, n'est-ce pas? Ke bino boyaka na batv na babiloko ebele ebele koloba Sila kuta ayebi bino, Sila kuta asolaka na bino, Sila ngo alaka lolendo. Bino koyo boyebi ye, ayebi bino, bokutanaka boso, eh? Bino nde boyebisaka biso makambo wana. Sikoyo lelo mokili ya ndenge nazangi maloba. Bango basosolaka biso ntongo, midi, pokwa. Sila ngo bokutanaka te, bomonaka ye te, bolingi kokumisa, kosanjola ye lokola soki nini. Yaya, place ya Nzambe ezali place ya Yesu, etikali place na ye. Sila mpe ntango tolobele, tolobele ata bolobi ndeni, toloba kaka mpo eya conviction mitema na biso. Bible elobi oyo nyonso osala sans conviction, c'est un péché. Donc so naosala makambo wana te, naomonaka esimba te, ekomi lisumu. Mpo na kati ya conviction na ngai personnel elakisi ngai ke mwana mboka na ngai asalaka mosala kitoko, faut nabeta lisolo na ye. Alors il faut nalobela yango. Soki nazwi, nazo étouffe yango, même Nzambe ozala d'accord na ngai te, parce que quelque part je ne reconnais pas ce que Dieu a mis en Sila en tant que artiste de mon pays, en tant que comédienne de mon pays. Et soki nazo étouffe yango mpo Nzambe epe komi lisumu, parce que tout ce qu'on fait sans conviction, c'est quoi? Un péché. Zongiselanga mwa mingimingi, c'est un péché. Hey, je te salue bébé, je te salue. Bozwa kimia mpo ekeka bongo. Sikoyo bino boloba eke Sila nkuta ayebi bino te, arekompensaka bino mokolo nini, asolaka na bino te. Sikoyo lelo oyo Sila vous a prouvé le contraire. Oyebi na vie, eh? Eloko nyonso ezalaka na temps nango. Yango omoni bato bazanga patience, bazanga makambo ebele na vie. Ezalaka tiempo, fanda kimia, tala moto aokumba, tala mutu na mutu oyo olingi. Mokolo moko litombe ekozala eya relation amoureuse te. Oyo naomona amour ya sens unique, ngai na réagir te. Oyo eza eloko oyo moto abengi biso te. Na bolingo na biso moko toye bongo bavolontaire neti ka toke guerre ya Est ta bando obenga bavolontaire à l'époque. Sikoyo en quoi ça vous dérange? Ekomi odérange bino ti bobanda kokoma, bobanda otinda bavoice. Eza nini? Ngai nazongeli mosala, non pas mpona bavoice na bino. Ngai nazongeli mosala mpona nateka produit na nga, nasala makambo na ngai, natraite actualité. Nazongeli bino te. Pardon, oh, pardon, eh, lâchez moi un peu, lâchez moi un peu, s'il vous plaît. Sinon ya tour oyo na enregistre bino, na otia bino na nini, tobondoki ebongo. Natie na numero na yo, natie voice, natie numero na yo, ezodéfiler wana comme ça babenga yo mpo bakuku bango moko. Mama moko ayelaka nga mpe balusu moko ya modèle wana. Je suis pas naïve, hein? Je suis pas naïve. Kolanda, je suis pas naïve de eya na audio moko na, na partie moko mamsala ba na matata nde omona nga boye, mais comme je suis au-dessus de la mêlée, elobi boye moko boyebi, eyebi partie wana ya mams eh. Donc on réagit quand il le faut. Quand ça va pas, on parle pas. Mais eza biloko elingi koloba te ke moto ayuma soki avandi ayoka bino, non. Boloba, bokangisa, bosala soki ndenge nini, bominimiza bato ya bandenge nyonso. Lelo bapesi bato, baopesa bato dédicace ya pamba, ezosuwa bino. Dédicace ya pamba, dédicace ya pamba ya pamba, ezoniokola bomoi na bino. E sila, toyoka, totala na partie oyo. Dédicace ya pamba esengisi bino kimia. Bino kutu bovandanaka na baréunion, bovandani na barestaurant, bolie, bosali bavideo, bosali makambo nyonso, esoka biso te. Est ce que bakuku déjà abenga bino mpo ayebisa bino ke o ndenge eza boye, bokenda kolia na bato bafingaki biso, bosali te? Bino kuboka na bureau, bokesi bosika, bokutana, bosala bacomplot, bosala makambo nyonso. Déjà biso edérange biso na eloko te, mpo etali mpe biso te. Elobi nango daju, etali biso te. On fait quoi avec des infos pareil, hein? Bino kutu bokendaka na restaurant, bozolia sani moko, bozomela, bozotambola, bozokende bisika na bisika, bamatanga et consort, tomona bino. Etali biso na nini? Etali biso te. On n'a pas le temps, on est concentré dans ce que nous nous sommes en train de faire. Sikoyo bino, dédicace ke ezangisa bino kimia ti na niveau oyo? Non mais non, il y a des gens qui manquent quoi faire, hein? Oyebi ke sincèrement bozangaka eloko ya kosala. Pourquoi? On est vraiment occupé, sérieusement occupé dans ce qu'on a à faire là. Eza biloko mosusu batalaka yango te. Oya kotoya mona tan te ya otala série, mpo makambo eleki trop. Il faut sala oyo, oyo régler oyo, otala, oza na baprojet, ozoprojeter makambo, faut sala, il faut calculer makambo ozokoma et tout ça là. Heure moko ça te donne, ozozanga na ntango ya yo moko. Mais vous, vous avez le temps, hein? Sincèrement, boya na temps, hein? Mpo nga mpena na temps eya te, yaya. Toketa film, temps eya te. On n'est pas dans ces histoires là. Mosala nde botya nde mosala, cope nde cope na biso eza nde ke comparaison professionnelle. Tobeta nde masolo ya mosala, yango na nde toobeta. Soki obengi ngai, oyebisi ngai te: "Ah, nga mpe nanga bakuku te, naka nanga telle famille, mais vraiment film oyo euti oleka, Loyauté, esali nga bien, yango naozela mpe film oyo ezoya. Vraiment film wana ezalaki kitoko. Tala mpasi ngai natiraki leçon, natiraki awa, natiraki awa." Aha, bongo bongo nde bongo, elobi nango bangala. Mais tu prends le temps de m'appeler pour les dédicaces de que s'il a fait à ces gens qui l'ont soutenu, Vraiment, sikoyo okanisi neti ndenge nini ke sikoyo obengi nga nde mamsa obwaka su te? Qui suis-je dans tout ça? Qui suis-je? Mama, pardon, bose concentrer mokie. Bozalaka nde éparpillé, boyebaka makambo olinga botraiter te. Vous êtes tellement éparpillé ke eyebanaka te, Soyez correct, vous êtes tellement éparpillé. Boza éparpillé na makambo oyo tokocomprendre bino te. Bolingi nini exact? Bolobelaka mpe nini? Tocomprenaka mpe te. Makambo bolobelaka ezalaka te. Boteka baproduit na bino, bokoka koteka te, bokoka ata 10 minutes ya kobeta lisolo ya mutu na bino te. Biso tokosala ata ka ngai nakosala ata des émissions, des émissions toute la journée, naolobela kaka produit na nga, mpo makambo ya koteka ye eleki ebele. Makambo ya kotekela ye eza ebele, ebele ya ebele, baproduit kilikili. So tokoti na bafilm kutu, n'en parlons pas, So tokei na comportement ne, lisolo mobimba, émission ya demi journée. Soki tokei na du vécu na ye, lisolo, soki bapoint na ye nyonso ya kobeta lisolo eza kaka. So tokoti sb, lisolo na lisolo, lisolo esilaka te. Oyo babaka ezanga suka, elenge ezanga lipasi, ezanga suka, suka ligu soin. Vous manquez quoi faire, bandeko na ngai. Bozwa ntango ya ko comment on dit, ya konourrir produit na bino mpo bomeka mpe koteka ye. Bomeka na koteka epai ya l'international. Azwa ata ata trophée moko na international. Ekozala esengo mpe mpo na bino yaya. Hein, c'est le Congo qui gagne. Hein, bozwa ata mwa trophée ata moko na l'international, ata na ba Nigeria kuna, ata na Tanzanie, ata na Congo Brazza. Bozwi ata na mwa trophée moko mpe esala mpe biso quand même bien quand même, hein? Il faut mpe ere moko soki tozosala compétition, omoni neti Messi na nani na Ronald, na Ronaldo soki nani, hein? Bazalaka oyo azwi ballon d'or, oyo azwi ballon d'or, oyo azwi chaussure d'or, oyo mpe azwi chaussure. Omonaka esala mwa équilibre, hein? Bitumba yango ekoma ozanga équilibre. Bandeko banga, litumba oyo ezangi équilibre. Bolingi obunda na mutu oyo équilibre eza susu te. Babi, comparons les choses qui sont comparables. Vous comparez finalement les choses qui ne sont pas comparables. Pourquoi vous voulez nous rabaisser à votre niveau, hein? Remontez un peu le débat quand même. On doit faire le débat. Quand nous sortons deux trophées, vous sortez deux. Quand nous sortons 19 trophées, vous, vous sortez au moins 15. Hein? L'écart est resté tellement, tellement, tellement énorme que il n'y a plus rien à dire. Beaucoup de hein? Et pardon, cultivez-vous, s'il vous plaît, faites un effort d'encore vendre. Vous ne vendez pas comme il se doit. Hein? Bino bokangami kaka na biloko ba futilité moko boye. Boteka produit na bino, bozoteka te. Produit otekama te, produit na bino otekama te, Écart ekomi tellement énorme que bino moko bosanti ke boomela mai, mais tellement bakadia bazinda, bakadia mpenza bazinda, bayemba na nzembo wana. Basalaka compétition na mutu oyo bozokende na ye mwa ye abeti 4, yo komi ata na 2, ye abeti 12, yo komi ata na 8. Bongo nde babetaka compétition. Compétition bokomi kokende kozwa bato basimba baya koloba awa bango. Oyebi e naye kocomprendre eloko moko yango na comprendre mpena te. Eza na bato mosusu, faut pas bokipe bango. Osentir mpena ke mutu aza artiste soi disant, donc asali chaîne na ye comme artiste, atikala kozwa jamais ata 2000 vues. Soki abeti lisolo na ye en tant que artiste, mpo ye mpe aza artiste, ntango azochrétien mpe Sila wana, Sila mpe aza artiste oyo ye apesa ye posa na ndako na bango mpo aya kojouer na Simba. Mpo na Sila, soki bafille wana ebele ebele bomona bango na Simba wana baya, c'est à cause de Sila Bisalo nde epesa bango posa, efongola bango mémoire ke théâtre eza mpe mosala oyo ya solo, oyo ekoki kopesa yo mpe mpifo nkita ya ekolo kwa. Donc ye moko afongola chaîne na ye, ye moko asentir ke banda afongola chaîne na ye ntina nkwani en tant qu'artiste, aza na œuvre malongo otya na kati wana te. Akata na bamorceau, baœuvre na atya na kati ya chaîne na ye wana, totala na so etalama sans impact. Sikoyo mpo azwa impact mwa ndambo, faut asalaka neti ao chrétien Sila. Oh, produit vendable, valablement vendu. Non, mams, donc toi tu, mams, tu nourris même tes consoeurs, hein, même tes collègues du boulot baza nourri na kombo na yo. Et puis ndenge aza na moyen ya koboya yango te, aza na moyen ya koboya yango, parce que on regarde, tokozwa ntango avant abanda kolinga kochrétien yo na sikoyo, okomonake différence yena. Donc moto aochrétien yo, opamboli ye, oza lokwa mato wana onction ya Yesu. Donc ba, nani, Judaki akati soldat litoi, Yesu azongiseli ye litoi. Tika ye ayoka, mpo faut ayoka parole, il faut ayoka parole. So obebisi ye litoi, akoyoka liloba bien te. Nde mwana mams, oya na chaîne na yo, yo moko mpo oza acteur, mais na kati kuna makambo ya baacteur osala yango te. Tomona nanu te eloko ya yo moko oyo olobeli nkombo na yo, olobeli misala na yo, parcours. Nosala nano émission moko, olobela kaka parcours na ngai ndenge ezalaki boye, nawutaki na ndako na ye, nasali film, kata baextrait na yo, tiango ata na baTikTok to na bana, tota na so esa na combien de vues. Vous êtes malade. Quel déficit vous avez, vous? Il vous manque quelque chose de très important dans votre vie, c'est la paix et la reconnaissance, hein? Ndenge nini bosalaka, bosalaka yango ndenge nini mpona oyina mutu moko boye apesa yo goût ya théâtre ntango ozalaka na ndako, eh? Oyebi ke à part kozala na kindoki, ekozela oyo mosusu te, parce que nga mpena nde naza boye, nde nalinga ya mami Ilela, ndenge nasepela na Chantal Kanimbo, ndenge nasepela na yaya na nga Odia, ndenge nasepela na yaya na nga comment, basi oyo basala TV, esalanga goût, ndenge Noela Madinga asalanga bien, mutu na nga. Asala nga ba bien na tele. E moko otali ozoyoka bien boye. Siko mokolo moko boye nalamuki na tongo moko boye. Ye kutu moto asali le mosusu. Bato wana nde moto basali ke ngai nazua makasi na mpifo ya koya kokota kosala journalisme. Après lobi moko nalamuki na tongo nabandi ofinga ye. Or conscience na ngai ezoyebisa ngai ke soki naya na mosala oyo c'est à cause de ce gens là. À cause de ces mamans là. À cause de ces yaya. À cause de ces masters. Po bango bazwa courage un peu plus tôt. Bamadinga wana abandi tele si jeune, biso nyonso bana série 8. Après sikoyo navandi mpena boye na motema mabe nyonso na kindoki nyonso, nafandi mpena naoboya ye. Hey! Eh, Congo na change ata voix boka banduki eh? Elobi nango te ya cuke lipasa na kotyela bino na suka. À part kindoki nini ekotinda moto asala makambo ndenge wana? Et cette fille, cette dame, parce que ce n'est plus une fille, ebele kani nalobaka eloko nauti olobaka tout à l'heure. Noëlla Madinga, on est de la même génération, mais ya bandi télé sitôt yango wana na ba vitesse na ye mpe et esurisa esala mpe makambo. Je sais pas s'il faut, il faut que je le dise comme ça. Ça a réussi et esali na ye oyo azali. Et moi, pourquoi je vais jalouser? Pourquoi je veux jalouser mwana mwasi wana oyo mikolo azocritiquer mams na soi-disant chaîne na bango, biso bana Simba? Yo oyebi Simba vraiment mpena ndenge oza wana? Oyebi Simba? Oyebi place Simba ebotama? Oyebi Simba ndenge évolua? Yo déjà osala 25 films na Simba. Déjà osala au compter de tes doigts, de tes propres doigts, 25 films na Simba? Non. Sikoyo tuna bakolo Simba, babetelo lisolo ya Simba oyo olingi olata lelo. Lokwa yo nde yo anoko ya Roi Lion na ata film ya Roi Lion oyo anoko ya Roi Lion ande okosa Simba mpo aboma baparent na ye, mpo anyokola mwana wana atikalaki, Et puis tu n'as pas honte? Donc oza na soni te? Obandi mpe oya ochrétien, motu moko aleki okobanda lelo ti mokoyeso aa motu fo apesa cours. Mais boza bagénération moko, tala bien, boya bagénération moko. Ngai na kambo ata bolobaka oya mokolo na nga, mokolo na yo ya 5 ans, boya génération moko. Mokolo na yo ya 10 ans, boya la génération va de une décennie misusu kutu. So tozali yango na dictionnaire, boke etala génération, bokomona ça va de quelle année vers quelle année. Mpo mona na 10 ans oboto te, boya na génération moko. Mwana 5 ans obota te, boya na ye génération. Bokimaka nde kondima ba âge na bino. Boa génération moko, parce que soki aya na 46 ans, yo aya na 44 ans, 43 ans, boa génération moko. Oh, yaya na nga, yaya, yaya na nga, yaya na yo, yaya na yo. N'est-ce pas qu'il y a eu des enfants qui ont brillé koleka banani, bayaya na bango? Nini empêchaka bino bobriller? Oyo aza mokolo, ah, mokolo, mais mikolo koleka ye na théâtre mpe baza oyo basali lokola ye te. Ye moto asukisi mikolo te, hein? Ye moto asukisi mikolo te. Mikolo mpe baza na théâtre, bazo reconnaître ke ndenge azali wana, makambo asalaka, bango bakoki kosala yango te, basala yango te, bakoki mpe kosala yango te. Rpc eleki, bakosala mpe yango te. Sikoyo bino, sikoyo boya na nsima na ye nde boya na différence ya ba 20 ans te, ya ba 10 ans te, ya ba 15 ans te. Sikoyo bobetela biso sikoyo lisolo mpo nini ya bino mpe bosala makambo ya bando osala te? Quand soki tosali torecule de 10 ans, eh, topesi bino sikoyo, topesi ye âge na bino, kasi nde bino bozalaka bana mike, babebe, bozala na kati ya berceau, bomela miliki, bokoka kosala makambo wana te. Poani bokoréaliser yango te? Poani bokoki koépater bato te na nini, na kotourner? Mpo na nini? Parce que vous êtes rempli de, vous êtes, boza ba aigri, parce que vous êtes rempli de la mauvaise foi, vous êtes rempli de la haine. Voilà, Nzambe moyen alekisa lipamboli ya malonga na likolo na bino eza te. Boya mitema mabe makasi. Yango temps ya mutu fo akende koapprendre mosala oyo ezali ya art, boya nango te, parce que vous n'êtes que rempli dans des réunions, dans de comment on dit, dans des complots dans le noir pour chercher à détruire une personne que Dieu a bénie naturellement. Bomata lisusu, bosala so effort makasi. Finga lisusu bien bien, mama. Soki mama finga wana crèche wana, moto ekopesa yo quelque chose, okosi. Fongolaka minu kpa, oseki boye, okanisi ke yango nde ekopesa yo valeur na mosala na yo. Non, non, epesa yo valeur te, yaya. Koyina mutu oyo asali liboso na yo, atracele bino nzela, ekokanga bino. Bozomitiela babarrière bino moko. Bozwi moto asali bino eloko te, boyina ye, bozwi haine ya modèle wana, boolakisa yango liboso ya bato nyonso qui ne vous voit pas. Même ceux qui doivent être vos fans la voient, même baoyo bazali censé Bopartage na bango bafani, azala fani ya mamsa, azala fani na yo, aolinga te. Pourtant na kotala haine oyo ozodégage wana, biso toye kobundela Simba. Donc yo ozo kobundela Simba lelo na 21, Simba ya 21 h 30 nde yo kobundela. Ntango Simba ezali na 12 heures, yo ozalaki wapi? Simba ya 11 heures, yo ozalaki wapi? Simba ya 17 heures, yo ozalaki wapi? Simba ya 21 heures, mabe nde, parce que mitema na bino ya mabe. Moyen progression esalama ndenge eza te, parce que si vous aviez un bon cœur, mbele influence ya étoile na ya soleil na bino, Sila Bisalu oyo abima esika bino boye lelo, alingaka yeba kotindela bino barayon, eyeba koaffecter mpe bino, esala bino bien. Mpo lipamboli ezalaka bongo. Nzambe autaka likolo te mpo akita na se ya kopesa yo lipamboli. C'est à travers les humains nde lipamboli eyaka. Ntango yo ozoyina mutu, oyebi te, mosu lipamboli na yo elingi ezala nde ye. Yo ozwi, otelemisi TV, otelemisi nini na yo, otie TV na yo na nsima, ozwi mona meno, obandi koseka, obandi koattaquer ye, bozo encourager na Nzambe. Seigneur, aide à ce que kaka ndenge Bible elobi, bayaki na nzela moko, bazonga na nzela sambo. Confusion na kana bango, baswana mpenza. Donc Satan kotela bino mpena, toyoka basekele na bino ndenge ebima bongo, toyeba yango bien, parce que ce que vous attendez pour l'autre, c'est ce qui va vous arriver, vous. Ce que vous vous complotez contre l'autre, donc yo osali chaîne na yo mpo eyaka nde komanquer Sila. Tanga nkombo na ye te, mwasi elombe, tanga nkombo na ye mpo kaka ekomi topesa bino makambo yango. Moyen mpena tolobelaka bino pene bien bien eza te, Mais nazokamwa, nga na journaliste, nasali chaîne na nga oyo nazwa bacontenu, nalobela te. Nabandi kaka ya mami ilela, bana na bamankaki ozwaki ya mami ilela mpenza. Oyebi ke émission na, oh, mais c'est que quelque part tu ne pèses pas, parce que je ne fais que manger à travers le nom de Ya Mami Ilela. Sans le nom de Ya Mami Ilela, je ne suis rien. Et ça prouve à suffisance que c'est Ya Mami Ilela qui a fait un travail. Et moi, je n'ai rien à prouver. Il faut venir prouver à la face du monde ce que toi, tu sais faire dans le même domaine avec la personne que tu insultes matin, midi, soir. Ou la personne que tu veux dénigrer. Et cette personne ne te calcule même pas. Elle n'a rien à voir avec toi. Eza butu na moi, vous regardez, c'est la nuit et le jour, quoi. Vous n'avez rien en commun, rien du tout, quoi. Veut dire rien du tout. Rien à foutre. Mais tu as quand même l'audace et le culot de venir te mettre sur ta chaise, commencer à parler à l'autre. Obosani mosala moko ya komoleisa yo eya libakala. Bosala mosala moko na mutu. Yo siko nkombo na osali chaîne esimba te na nkombo na yo moko, seko ya star te. Pardon, balukela nkombo seko oyebana te, oyebana te. Travaille encore, monte encore, bomata na prière. Nayebisa bino, bomata na prière. Bwana déficit, bwana déficit makasi ya boulot. Mosala nde boyebi te, boyekola mosala. Bandeko, bandeko ba bolingo, boapprendre, apprenez à travailler, bobosser dur, bobosser dur. Botikala mosala sexuellement transmissible, botikala misala oyo bokei, balinga bino, batya bino litoi mpo bapesa bino mwa poste, mwa place, mwa passe. Ce n'est pas ça. Travaillez, mes sœurs et frères, surtout mes sœurs, travaillez ta tête, votre tête. Suivez les films, suivez les séries. Bolandaka mingi mingi SB, ekotelaka bino. Nayebi ke bovandelaka ye mpe na ndako mpo botalaka yango. Dati alobango te. Na babiro mosusu bavandelaka SB ntongo ti mpoka mpo batala bandenge basale, batala bamaquillage, baaccoutrement et tout ça là, baidée, ainsi de suite. Nayebi ke bovandelaka Sila mpe botalaka wana mpena. Moto akokosa aza te. Botalaka ye mpo niveau bolandelaka information nde nde boya kopesa yango, elakisaka mpenza ke sur 90, 100 biloko botalaka, 80 ezalaka Sila to 95 ezalaka Sila. Bovandelaka SB mpena nde bovandi mpena, bozotala, bozwi bambuma misu, bozotala. So bosisi kande mati, kande mati, motema esuki, elobi nango to mpe motema esuki bino. Ntango motema esuki, après oyo ofongoli caméra wana, wana olali te butu, boya osala ba AVC. Boyebi ke mikolo bamort brusque ekomi mingi, mais mingi mingi na ka na bino mpo biso jamais ekoma, hein? Bozwi, botomboli, bobandi. Ye mpo na nini kaka wana? Se motema nde ovimbi ntango otali SB, otali ndenge vitesse ya bavie ezokendela, otali balike, otali babakuku nde bazosopa kuna bango motema na butu. Boyokaka mpasi, eh? Vraiment, vous souffrez, hein? Je comprends mpo nini bokoma baaigris na ntongo. Seke na butu esimbi te, baluki nga na butu esimbi te. Yango mpenza Moïse mbi ayebi wana mitema olala na keto na motema. Ye kaka ye mpo anika ye ye mpenza, eh, motema esoki. Après na ntongo ozwi kamera, opelisi nani mpenza, eh? E yaya, sala kombo, travail. Ntongo ozoperdre na kosalelaka sila baémission ba sila si abonga, sila si azwa, sila si vitesse, sila azokende na bawode ya ndenge mosusu. Yo ozosala effort na nini? Na CV na yo 00, eza likala nani, matricule 00, CV ezanga forme, CV ezanga mpifo, ezanga elengi. Ole botravaille ba CV na bino te. Bino bolalaka na SB, botalaka so babwakaki nani, botalaka mosala nini asalaki. Ekonse toboyi te, bolingi boapprendre mosala, me bondimaka ye moto yango ke moto amolakisi nzela. Bondima ye ke ye moto aosala bino bozala, hein? Oh mes sœurs, changez vos cœurs, bozongisa Yesu na mitema. Pardon, bozongisa Yesu na motema. Soki moyen te, boyebisa nga na benga mama Gerda asalela bino prière d'ensemble. Mama Gerda, napesi yo mbote. Il faut zongisela bango Yesu na motema na ndenge ya makasi. Sikoyo bon, na kati awa mpo motema esuka nga.